Dossier ya affaire Didistone na ya Levi. Moni biloko mosusu elandaka makila. Koffi Olomide na makila moko boye. Didistone na Levis soki balingani nini na lisumu eza wana. Ferre Gola oyo azo dévoiler biso, a dévoiler biso déjà fiche ya single na ye par hasard. Et puis tomoni déjà na page na ye ba ba extrait ya making of a clip na ye ezoleka. Je sais JB Mpiana aussi a annoncé, a lancé biso déjà extrait ya clip na ye oyo ayembeli ya Beda Show eza na kati ya album Bas de match. Dossier arrestation Lobeso na niveau ya Ouganda. Moni Lobeso nga na mona nete eloko epesa ye vertige eza ntango asalaki succès na kata mfumbu. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Pour tout contact, appelez au plus 243 82 094 89 17 plus 243 982 70 58. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien. Oh. Boutali Kassou. Ouais, Vincent Chiluizi. Bonjour. Mais c'est le procureur. Oza bien. Oyebi na otso mona eloko moko boye na statut na yo ntango namoni yango ebandi nga bia mbuta bombela nga secret. Natala boza yango yo te. Te nga te wana leki ya Eric Mandala, Abed Mandala. Abimisa mwa eloko ne mo masengaki na assister tant que grand frère. Parce que ya banda carrière na ye au moment nga na bimisa ba sauve qui peut ba position de tir. Anda obina ngo na ba challenge et tout et tout et tout. A préféraki nazala parmi ba conseillers na ye artistique. Donc akobimisa ngo bientôt là. Yango wana na tiaki yango mpe na statut na nga. D'ailleurs mo mpe ba grand frère faut bayebaka mpe ko encourager ba jeunes. Nde tomona ba frère lelo bazo encourager ba Rebo. Nde tomona ba Fabregas ba encourager ba Tatiana lelo Tatiana asali chemin na ye. Ba Fally ne ba encourageaka ba DJ Virus, ba Robinho ainsi de suite. Donc eza très important na monde musical soki osala quelque chose bato basepela o transmettre pe na baleki. Très important. Très bien. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes très heureux de vous avoir nombreux devant vos postes téléviseurs à travers le monde pour suivre votre émission Tribunal, na kati ya chaîne Abino, La Voix du Peuple, une émission d'analyse autour de notre culture roi Tobenga Bongo Musique avec Mbuta Likasu, artiste musicien, analyste et autres lobela, ba différents points autres Mbuta Likasu. Ouais, vas-y. Tozo ke na biso malé malé mais na année nezo ke na aussi la 2019. Mais on dirait motema mabe ya biso pe ba Congolais ezosilaka kaka te, hein. Et on dirait ole diminuer ezo ezobakisa makaka. Là nous venons de voir les cas ya dossier affaire Didistone na ya Lévi où hier on a vu le soir en tout cas internet ezalaki ya koningana disant que voilà Didistone en relation avec ya Lévi et voilà ba, ba vidéo moko tezali ya baboye ya baboye. Donc juste eloko wana ya plaisir wana des fois ba ndeko na biso tozozo ya salaire kaka bato. Comment tu en peux eloko nini okoloba sur yango en tant que artiste musicien et puis parent? Merci beaucoup. Je crois na mboka na biso depuis tokola ezala na proverbe mona lingala toloba souvent lizwi tchaku ndeke koseka te. Er mo pe baloba lizwi ndeke tchaku koseka te. Eza na problème te. Bato basepelaka na mabe na communauté na biso ba congolais. Nayebi ke na bapays mosusu mpe basepelaka mpe na mabe, mais eza mpe na voie moko tokosalela effort to réduire yango, mais volonté na biso elingi nango te. Et pourtant, parmi les gens qui prient beaucoup, bacongolais baa na kati. 1 million d'église na ville ya Kinshasa, 1 million d'église, bagroupe de prière na mboka na biso basalaki jour wana na hôtel de ville, 1 million na ville ya Kinshasa. Vraiment. Tala mboka. Soki ezalaki soko babureau ya vote, en tout cas mbele élection nayebi te ndenge nini kozala. Donc na façon tozovivre en faisant semblant ya koaimer Christ to koaimer Nzambe to po toza quand même laïque, bamusulman baza bato ebele, baorthodoxe, tout ça, tosala neti semblant vraiment, tosala ezomonana. Et puis so otali bato basalaka makambo wana trop, eza plus bato bakende na église dimanche mpena kodéranger te de 8 heures à midi parce qu'il est concentré à l'église. Eloko wana ezoswa mwa moke. Didi Stone aza mwana vie na biso, mopao mokonzi Kofi Olomide, Quadra Koraman, bosa mboka oyo. Omoni biloko mosusu elandaka makila. Kofi Olomide aza na makila moko boye ya bavainqueur, ya bawina. Makambo ne mingi asala, surtout oyo asinia ke adéfense yango, esimba. Makila wana ekoma okende pa mwana eke kutu déjà, parce que biloko mwana azosala eza te azoforce yango, c'est automatique, c'est dans le sang. Alors ebele baomona déjà ke Didi Stone azoya na allure moko ekosala ke peut-être mpe akonza mboko na matière ya bastyliste to ya banini to na kombo ke à part Kofi Olomide qui est son père, mwana aya acouvrir mpena mboka na kistar quoi. Donc ebele osala bango bien te, toboyi te. Il faut souvent supporter aussi les biens des autres. Mwana aforcé te, c'est Dieu qui a fait que alanda makila père na ye. Pourquoi est-ce que faut aza baennemi moko oyo acalcula te? Parce que ennemi oyo baolinga bamene vidire wana, c'est presque baennemi ya père na ye. Toboyi te, papa a tracé son chemin oyo bato bakoma komonaka mabe, mabe, mabe. Alors que makambo oyo bamosusu basalaka eleki nango kutu mabe koleka oyo. Voilà, carrière akofi, toute sa carrière ayemba banzembo kaka ya kolela, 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 ntina age oyo. Nga nalanda dernièrement wa na baintervention na ye na baémission na banana boduga, ainsi de suite, vi azodéplore kaka makambo wana. Bato mosusu na bacommentaire bazwa batya na nkombo na nga na kati, pourtant bayebi ke nga na pour le vieux, je suis pour sa réussite et puis nazalaka toujours fan na ye. Donc naza na kati ya banombre wana te et en m'écoutant parler, bakocomprendre ke naza na nga na bamakambo wana te. Donc on est dans le vrai, mais bato baa na mitema oyo tozokoka kosupporte te, batalaka mpe gâchette na bango, bakotira ngo na cible nini ekoma oleka. Didi Stone aza innocente et puis il faut signaler qu'elle est majeure déjà. Aza majeure, elle peut avoir 20 ans. Na 20 ans déjà mwana pa kolongwa pa baparent, asali mpe foyer na ye na 20 ans. Toyebi combien de bana babota na Congo. Soki ye nano aboti te to nano asengage te officiellement, peut-être aza na baraison na ye tierce et puis elle est libre de faire sa vie. Maintenant bato bakanisi bakonuire vie ya Didi Stone en publiant ce genre de choses. Et puis nini ya spécial bapublier? Elo mpe namoni ya spécial ya na oso tout à l'heure wana na Gaga Shwami, je te salue là où tu es, c'est mon frère. Namoni mpe eloko malonga te oyo bato bakomosala yango likambo tusa bani yoka nti mpena soki ezalaki mpena video wana ezalaki na motema mbe akongola kobomba yango, mais c'est panzanaki. Entre nous hommes, oyebi yango très bien ke baparent mingi basouhaitaka bana na bango bakwea na pula bien. Nde to biso bakinois toloba bakolo eloba na mve nanga José Mulumba, le bogard de Birmingham, mbuta, toujours analyse na pula bien. Nde tona Vincent boye, pula bien. Ozomona do elingi oloba nini? Didi Stone na Levis soki balingani, nini na lisumu eza wana? Levis a grande star, aleki mpe bastar ebele na avancement mpe na vitesse. Et puis Kofi Olomide est fier de voir aussi Levis sur le terrain parce qu'aza na monde, aza na monde ya baéchec te, aza na rang ya baéchec te, aza na rang ya baprogressiste quoi. Donc moto azo oyo mpena azogarantir ke non, na parmi baenfant oyo bazopropulse musique ya Congo, Levis aza na kati. D'ailleurs il était nominé parmi les nominés na Frima oyo Fally akendaki na États-Unis. Ya Levis azalaki wana, lobaki lobaki yango même na analyse awa na tribunal. Donc nga, en voyant Levis être par exemple copain de Didi Stone, ça me dérange pas. Ape na ndenge moko te ke père nakozala déçu. C'est un garçon qui se débrouille bien, aza mpe na kombo, aza mpe danger. Eloko moko mpe ekoempêche mpe eza nango te. Ata mpe Didi Stone akwei na maboko ya menuisier moko boye, esali mpe eloko te. Kofi aza bosa mboka te. Nini ezangi babongisa menuisier wana? Peut-être akokoma l'un des menuisiers les plus riches ya mboka na biso. Très bien. C'est rien ça, il faut toujours kobanaliser makambo mosusu. Très bien Et dit. puis, de toutes les façons, Didi Stone, c'est une star déjà. Baloba, bala basala soki ndenge nini, je crois pas que ça va décourager la fille. Elle est déjà là. Eloko mpe na ngai na souligner wana, olobeli omo très capital, olobi ke c'est déjà une star, mais toyebi soki tokozonga mwa moke nsima, toyebi scandale oyo te kosalama, oyo bakoselaka ye makambo na par rapport à film ya bafilm ya mikolo, bafilm X wana oyo tolobaka wana. Donc oyo ezalaki ya lokuta, mais tomonaki comment Koffi Olomide était vraiment mécontent, alatelango même costume, c'est-à-dire pour s'attaquer, plutôt pour répondre bato oyo balingi basalir image ya mwana ye. Mais là tomoni lobi page Instagram ya Didi Stone mpe on dirait eza lisusu te par rapport ya makambo wana. Question na ngai, question ezalaki: eloko nini okoconseille na Didi Stone et puis na Koffi? Parce que Didi Stone, moni biloko ya mosusu, bomona mwana akozwa mwa kobanga moko boye. Eloko nini okoyeloba ne? Parce que si c'est vrai que a supprimer compte Instagram na ye peut-être mpona bamakambo wana, qu'est-ce que vous pouvez lui dire mpona yango? Non, non, pour moi, elle peut remettre le compte, hein. Ça ne dérange rien dans sa carrière. Na carrière, il y a star, to ya moto aza na étoile. Il y a toujours ce genre de trucs. So nga na kamwa so ekomi lion boye, okomi kodésiste neti otiki. Kasi wana diable adomine te. Oyebi yango bien que star nyonso oyo azala na étoile, oyo asala makambo ya danger. En tout cas, blague à part, na koso te, Vincent azala toujours na babâton dans les roues. Mais tosalaka batribunal awa, toanalizaka bamakambo awa, omonaka te bajo moko boye bazalaka quelque part, bango mpe bavanda na bango, batangaka nkombo na biso ondeye baloka bango mpa na biso, donc batangaka nkombo na biso, biso kaka. Bafoto na biso na biso baminiature na kaka. bango. Donc ça veut dire que le tribunal, on analyse très bien. Au tribunal, on analyse quand même bien, on met pas les gens mal à l'aise, sauf que les gens mal intentionnés, façon na bango ya kointerpréter, bayaka nango na public, baincite bato bayina biso. Mais en faisant un truc dans la droiture, naza sûr te ke bato bakoyina biso, parce que bato yango kaka, bango kaka moto bafinga biso, fallait mpe biso ba 100 $, ba 50 $. Nga kuna kamwa Vincent nzoka azwaka basi, mpo ngai nazwaka nanga eloko bafali te na kamwa. Do Vincent azwaka ba 100 na ba 50, abombelaka nga, mais naye kosutokaka les mêmes bato bakomi su bafana te, mais bakomi oloba du côté positif ya Fally. Donc elingi oloba ke bacomprendre ke mpe bakomisi biso bacontre Fally. Tala makambo. Tosala campagne na mabe. Non, mpona namona Bercy. Bacourage ya boye te. Soki pene ezali na ndenge akini, na ndenge aliyo to de bato moko boye, aye chez bino, akuti sola kolia, avandi, azeli biloko na table mpe akote acume badi koleka yo mokolo fufu. Nani yango ayebisaki bango ke biso oza pour Fally? Mutu te. Bango soko balingi bakóma pour Fally, bakomisa biso contre Fally. Biso toza kuna te. Bokóma pour Fally, bozala contre Fally, nous on reste tel qu'on est. Donc tokoanalizaka kaka ndenge ezali na makambo oyo balobaki o na, na Bercy ya Fally, tosala mauvaise campagne ya kolobaki oyo osala baplace etondi esili. Te, bino bolobi etondi. Ah, omoni ke balandaka na bango biso bien te, batieka motema mabe liboso. Nga na baintervention na nga tout, nalobaka toujours so nangi, nalobaka na appuye likambo ya Bercy ya Fally. Nalobaka toujours déjà toza ya kogagner. Mwana mboka azobeta Bercy le 28 février. D'ailleurs babillet ekomi kosila, ekomi kosila na kosila eza deux choses différentes. Mpo ani kozala mitema mabe boye? Soki bamoni ke tosalaka bango mal à l'aise, baloba clairement na baémission na bango ke mbuta, botika, bozotia biso mal à l'aise. Mais biso toza pour mutu te. Yango nalobi ke eloko oyo ezalaka ya bien, oyo emataka na flèche, toujours bato balukaka batyango bakwake, il faut ekweya kaka. Alors Vincent na ngai toyebi yango très bien. Soki tozalaki banerf solide te, tokotika neti nga mbele na tika. Mais il y a des gens qui m'encouragent. Otala boye, honorable Dédé Mupasa aza wana, il m'encourage à tout moment: mbuta, il faut pas suivre tel chemin, tel chemin. Omona bato lokwa ba Willy Mandala, hein, les Siciliens 3500 esprits, toujours là koencourager. En tout cas napesi kutu bamota trop na se nanga Clarisse Tanga Muyembi. Voilà, revenons, Fofa depuis revenons dans Paris. le sujet avec Ferre Gola, oyo azo dévoilé biso, a dévoilé biso déjà fiche ya single na ye Par hasard. Namoni badessin badessin, on dirait elongo ya Ferre na comprendre. Et puis tomoni déjà na page na ye ba extrait ya making of a clip nini ezoleka. Je sens que Ferre Gola azoya, namoni yango mobina lokola Générique ya Chris World. Brown nayebi, mais Nga na Ferre Gola mona amemi générique biso ya wapi? World. Ferre amemi biso wapi? Jeton générique ya World. Omoni Ferre, omoni ntango abeta même "Qui est derrière toi", façon na ye kaka ya chorégraphie, osentir aza na poule ya bato oyo baovise kotala yo ba UPA. Kasi UPA nde makambo te. Sikoyo ya banda makambo ba UPA oyo, ça fait un peu moins longtemps depuis basera abwakaka na mama Ngebi na RTNC, ntango na Télé Zaire, ntango Wenge ezalaka dans l'ensemble, balataka bapentagone. Omona babiloko wana osala te na concert wana. Donc wana mpena nde pour la Ferre. Sikoyo problème ezalaka pa Ferre eza nini? Il faut panzana, il faut panzana. Donc atika komibomba, atika komitya lokola kaka nazalaka na part moko boye, il faut na défendre. Non, aza na part ya bacongolais tout. C'est un artiste musicien talentueux. Oyebi ke générique oyo deya nayoki façon bazokendela na chorégraphie, ese esimbi déjà. Nanu kuna namoni clip te. Et puis ngai na kosepela ezala presque clip mobimba, bafaçon badanse wana mpo bana mike ecaptive bango rapide. En tout cas, félicitations Ferre, chair de poule. Nayebi ke clip wana eleka bien. Namoni da extrait, en tout cas na Dans le très même, content. dans le même rythme, hein, JB Mpiana aussi a annoncé, a lancé biso déjà extrait, il y a clip na ye, oyo ayembeli Abed Achour, eza na kati ya album Balle de match, c'est-à-dire Sikoyo. 2019. Sikoyo na comprendre mpena façon nini président JB Mpiana abanda kozelisa bato. Président oza moteya mabe. Ntango aloba yango na biso, je biso na otala te, ngai jo ya misike wa towana ba 2018 na ba octobre. Oyebi nga ntango nayoki nzembo oyo, 2019, ngai bi ah, papa chéri. Ntango nayoki nzembo ya Beda Shuro, nabi ah, kozwa clip. Yango papa chéri aza na mposa atulisa bakibesi to nini? Oyebi ke kera mobali eza te, kaka kera basi. Et puis basi yango banani? Mais bano papa Wemba tika te. Ah bon? Bano baka misato wana, Très bien. bajeune fille wana baka Ah, misato, ah, bakomona ah. bango te kimanga. Ah. Baconcert presque nyonso ya papa chéri, omona bafille wana baparticipaka mpe babinaka. Jiba ayedaka président, Jiba ayedaka bango, bakoka kozwaka mwa moyen mwa moyen ya kovivre, et puis moyen oyo ekopermettre bango basautoproduire na babiloko na bango balinga basala. Po depuis papa oyo batika biso, côté Viva mpe mwa pitaka na ekota mwa trop, kote oyo bawelela, kote oyo bawelela, tozoyeba te nani mpena aza acquis de droit, mama Amazon ou qui, parce que mutu na mutu akobimisa mutu na ndenge na alo. Bana wana bapona na bango, balandaka na bango papa chéri. Et en fait de compte, baye koyemba nzembo oyo elance album Balle de match, Abed Achour. Mais rumba oyo nayebi so niveau ake nango World, ozwa ye. Donc wana mpena RnB, RnB kosana. Donc kosana ozwaki bota, donc RnB kosana ozwaki bota. Yango wana tovivre na minute oyo. Papa chéri ayembi na douceur. Moni douceur oyo kibes akendaka na biso wana. Sikoyo papa chéri akende ngo na ténor, sikoyo afiniole voix, osentir ke ojibe to nani. Et puis so akende yango, bana na bango baya, akende yango, bakangi ye. Yaloba so akebe, bakangi papa chéri, keba kobouge te, e alinga kende, keba kobouge te. Donc bazokange partout. Donc nimoloba, en tout cas extrait oyo natali, namoni déjà c'est bon, clip qualité. Et puis papa chéri, on dirait alinga koma ne Libanais, bato na bafigira na clip. Te, mais faut comprendre moto bayembi, donc fa baluka mpe couleur ya poussone, mais ye moko mpe papa chéri akoma lokola na Libanais. Ngai nasala parenthèse moko awa. Eza na ndeko moko nazotala mikolo oyo, je ne sais pas qu'est-ce qu'il a avec moto asa kufa na ye, mais oyo lelo aza icône, atikali mpe tokolobelaka ye, papa Wemba, mpe à son âme. Ndeko moko boye, je pense le Bobo, azosala Ah, archevêque Ben le Bobo, nayebi azosala ye. Bémission, et là namonaki asala émission moko boye mpona kos'attaquer. Et puis là namoni vidéo moko, on écrit que akomi kodépasser, que dire même que mère na biso abotana artiste moko mpe ya mboka na biso na nkombo ya Verkis. C'est-à-dire biloko oyo nyonso ozosala wana, mpo na yo etant que artiste, na respect ya musicien et puis ya famille na ye, vous pensez que eza babiloko oyo eza important mpo na ye bando kobimisa biloko moko oyo juste mpona kosalir image ya mama Amazon to ya papa Wemba? Oyebi Vincent, grand frère wana archevêque Ben Lobobo, nga nayebi ye très bien. Na Braza kutu na sista na concert moko Extra Musique ebetaka na cadre ya Zaïre, Afrique ni Zaïre numéro 1, ye mpe azalaka invité na ndenge ya basapeur, areprésentaka RDC kitoko. Zakari mpe azalaka, nga mpe nasala comédie na concert wana. C'est un vieux que j'admirais, j'admirais. Pourquoi nabi j'admirais? Parce que makambo yango mokende yango oyo, même nga esali yanga mwa mpasi moke, parce que eza famille biologique, eza bafanatique mpe bazali. Bon, nayebi te, hein, quelque part les conséquences corrigent mieux que les conseils. Peut-être makambo akokutana nango ekoteya ye, peut-être ye moko atika elengi ya caméra. Mingi bareprochaka Mbuta: "Tu parles trop." Omoni teka yere moko bakobeta yo, mais faut batala koparler trop yango ya nini. Je parle trop en interpellant ou je parle trop en critiquant? Mais ou je parle trop en Parce que mama azobana eza injuriant. Somo makasi. Eza somo, eza eza bien somo. Te, eza bien Même te. na mémoire ya Papa Wemba, kosalir, ezosalir image même ya Papa Wemba. Koto koloba mwana ya Papa Wemba moko ezalaka mwana C'est versus pas bien, c'est pas bien. Eza makambo etali te biso to bandolika na batélévision. Bon, ata kutu mpe quelque point eza vrai. Est-ce que Est-ce que eza important kosalaki végétarien na bahistoire ya bongo? Bon, nayebi te, hein. Peut-être mpe bainternaute ebele basepelaka nango, yango moni baosala bavue ebele. Soki basali boye, batali bango tututu. En tout cas, mpo na nga, nakolobaka grand frère atya nano mwa mai na vin moke, ayebaka wana eza mpe famille, baza mpe ebele. Moni bango mibale baa batetela, ye mpe amotetela. Nayebi ke batetela baka na barespect envers bagrand na bango, mais wana mpena ekomi su bongo te, eleki, edouble mwa moke. Alors vie na biso, ye moko ayeba oyo azosala. Ngai nakoloba eloko te, autant na baconseiller awa, ye kaka moto akoleka suki bambuta likaso wana, zoba moko boye. Autant toa bazoba te, on réfléchit. Na oyo azosala nde mayele. Bon, on ne sait jamais, toyebi te, mais conseil gratuit kaka, ayeba oyo azosala. Aza na misu mine te, aza na misu mibale. Alors loko aza na misu mibale, seke na dikosi akomona te. Donc conseil kaka ya leki. Voilà, en tout cas, nous nous appelons na bandeko tout kozala na respect ya mémoire ya mutu munene akufa mboka so, Papa Wemba. Eza eloko moko eza très très important. Finalisation de l'album TSM, tout simplement moi, mi ange mi démon, Héritier Watanabe oyo tozomona na studio aosala makambo ya ngiama bando osala bango kala. Est ce que yakanaki mpenaki bafilme parti Te, wana? Azoreproche ndenge artiste na ye, oyebi ke eza eloko. Bamosusu babi oyo biloko wana ezalaka mpena mpe bien te. Omoni oyo makambo na bino oleka na studio nde misa osala erreur, azokoyemba te, azokoyemba te, bozofilme, bozolakisa, aloko bolakisa incompétence ya bamusicien, tout ça banini. Po studio eza na baréalité, be yo oza musicien, oyebi makambo nini eleka na studio. Bon, quelque part eamusaka mpe galerie, eamusaka mpe mwa bafan moke komona mwa bacoulisse ndenge wana, mpona ya nango coulisse, komona mpe mwa coulisse eza mpe neti na bafoot, neti na bafilm mpe ndenge balakisaka bapartie ya tete to na bathéâtre. Yo osalaka mpe bagag. Bathéâtre, voilà, ozala mpe na bapartie mosusu omontaka, mosusu eke nango na poubelle. Oyo poubelle wana okosala yango mpe eamuse kaka galerie te, batala bapartie raté te. Jackie Chan mpe asala yango na bafilm, ebebisa bafilm te. Wera asala yango, série basala bakelele Wenge Musica dans l'ensemble basala yango. Ta basala Kine Bouge, eza na video moko elekaka na internet, Blaise Bula baoyemba nzemba Blaise, Wera son Adolphe bazosala chœur. Personne n'est sacré, personne n'est saint. Motu to asalaka baerreur, motu to asalaka bafaute. Bafaute soki balakisi yango na miso ya bato, ebimisi motu zoba. Et pourtant tout le monde commet des erreurs. Nayebi te pourquoi kobimisa. Alors soki bamonaki eza mpona koamuse galerie, babimisa kaka. Mais ngai nayebi ke album ya Héritier ezoya bien, ezoya mpena bien. Héritier a travaillé vraiment, Héritier a travaillé. Loba peut-être côté marketing alupango moke, mais nandimi te mpe kolupango po Héritier azala mwa têtu moke. Déjà namoni stratégie na ye wana, naomona su bato pas trop na bainternet ne ezalaki ozoyo basu te qui vient. Donc moto aoleka faire des émissions ya ndenge ndenge na kombo Héritier, namoni onire ordre moko ekoti wana. C'est quelque chose de très très bien. Mais le 13 décembre, hein, ça s'annonce mal, hein. Donc Yangi Amazola biso deuxième volume il y a Formidable. Et puis Fally pe lobi tolandi na TV5 azo annoncé biso déjà extrait, il y a Ça bouge pas. Bon, qui sait, peut-être clip pe abeda show ya JB ebima le 13. Et ça bien fort. Comme ça, toi, ça vient terre moi critique, hein. Vincent, moi terre analyse plutôt. Est-ce que oyebaka pena vendredi 13 elinga koloba nini? Otala film moko ya bazombi te, vendredi 13 etombe mpe au vendredi 13 décembre. Mais c'est Wera qui sème la terreur, c'est Wera qui sème la terreur. Donc eza lokwa zombi moko Wera azo apparaître ya suka nango vendredi oyo le 13. Mpo ya kosemer terreur na ville. Et puis petit na ye ya idéologie, mwana Bandalungwa, atali abi pendant que vieux osemer terreur, ngana kokanga kota est, ouest. Comme ça yokanga est, yokanga sud est, ngai nakanga ouest, nord, yokanga sud ouest. Déjà mpena deux fois te, Fally azobimisa suka na tube Ça ne bouge pas. D'ailleurs omoni extrait, nga ona kocommenter nanga trop te, mpo makambo ne ata ocommenter, osali no eloko te. Yango moko commentaire déjà. Tozotenda concert ya Mwanda, yo moko omonake sans commentaire. Soki otali mpe extra clip, omonake sans commentaire. Eloko na sepeli yango kaka pa Fally, enfin akomokotisa soko chorégraphie ya musique urbaine na kati ya bamusique na ye. Ofali alingaki trop kobina kaka biloko ya mboka, ata eza musique urbaine. Mais sikoyo nasepeli ndenge enfin akomokotisa chorégraphie ya musique urbaine na musique na ye. Esali nga bien. Yango tozolobaka Ferre epani atiango na générique nete omona baextrait. C'est comme ça, bake na biso gauche, biso mpe tokende gauche, bake na biso droite, biso mpe tokende droite. Mais qu'est-ce qui se Ata Wera passe? asala wana kibwisa mpimpa. Ah. Bamomi babina mwa. Eh, Wera abeta mwa eloko moko. Ye pa meki na ndenge asikita fente, atoba likolo deux fois. Were were oyebika album Formidable, naomona ngo lokwa kibwisa. Bango mo mpe baoloba yango. Et puis naosentir mopepe nango mpe ezoya na forme ya kibwisa mpipa. Mais qu'est-ce qui se passe avec Innocent Balume? Asali so. Il y a des gens qui disent que oh non, nazwi bamessage ebele disant que oh, date wana le 20 na salle wana ya kobeta eza réservé te. Mais namoni ngai, namoni Innocent na statut, na tie mpe na affiche ndenge na Angleterre kuna batie mpe na affiche le 20 décembre na Lille, tout ça. Bani pendant que je parle même, na balancele bango image Innocent le 20 janvier, hein? Le, Non, non, le 20 janvier, le 20 décembre, pardon. Le 20 Le 20 décembre oyo, décembre. Ah. Le 20 décembre oyo, Innocent Balume na Lille wana. Mais bato bele batindeli nga, babi bokota na site, botala, omonaki le 20 décembre na concert na salle wana eza te. Nga bi mais qu'est-ce qui se passe Oyebi na ntango bato? Informé ngango hier na téléphone, ezalaki avant-hier. Avant-hier. Avant-hier nake, nakoti mpena na site na meko tala, namoni ke oh, abeta na Académie Leeds. Leeds eza ville ya lokwa Londres, eza Londres. Leeds eza quelque part autre. Abeta na Académie Leeds. Et puis natali mwa baimage ebele ya bato peno basi basomba ticket. Très bien. D'ailleurs kutu sere na ngai yesaka tiami en direct de London, salon Hop Air, pesa kutu Nancy Iwaka bambota trop, joyeux anniversaire. Yesaka tiami mwasi mondele lingala. Mais na kamwe kutu alakisi nga ticket ke mbuta na ozala na concert ya Inos, abeta le 20 anga. O mais Vincent uti obenganga ke ezala te. Te, nabaki bazoloba, bato bazotindela nga bamessage ke o na nini wana, na site wana, concert wana eza Te, te. Ezali. Mais le nga mo mpe namoni yango, namoni na ndenge affiche mpena na mbongo abi, mais on peut pas, Te, Innocent ezali. ne peut pas Abeta le s'aventurer, 20 et puis le 21 aza déjà awa na Kin. Très Le bien. 22 abeta na stade ya municipal ya nini, ya Masina. Très bien. Wana sikoyo Eric Mandala, eh? Donc boss Eric Mandala nde, grâce à Univers Télévision Group, nde bakoorganiser événement wana na groupe ya nini, Abeda Show, groupe Sokin. Abeda Show. Donc eza mpena confirmé que le 22 bakozala na municipal. Eza confirmé que le 20 Inos akozala na Leeds na Voilà, Académie. donc arrêtez à spéculer ba ma information mabe, parce que tozala nsima ya frère na biso azokende représenter Congo jour wana le 20 décembre na Siko. Leeds wana, na Académie de Leeds, Leeds, hein, Académie de Académie Leeds. Leeds. Académie Leeds, voilà. Donc tozala wana ebele ebele mpona kosoutenir artiste na biso, tosomba babillet, date eza confirmé. Mais Vincent, pardon, s'il te plaît, mon frère, concernant Formidable, tu précisaki te. Faut préciser bato ke oyo ebimaki liboso, ebimaki le 29, ezalaki volume 1 kaka. Et puis volume 1 wana ezali na 14 titres. Donc na minute oyo nde toloba boye, clip ya générique ya nini, ya Formidable oyo vie na biso de la Forêt alansaki. Et donc en tout cas ekomi kotalama mpena na vitesse. Campagne tosala mpe oyo baninga tu baosala ezokende bien. Mais ngai na olingaka nde bafanatique ya Maison Mère tel qu'on est là, toprouver aux yeux du monde que toza mpena majorité plurielle. Et ti totinda bato bavote na chaîne YouTube ya Wera, il faut kopréciser que chaîne YouTube ya Wera bakoma Werason officiel, et puis ya mibale bakoma Werason Topic. Eza deux. Donc Werason officiel et puis Werason Topic. Bas'abonner nde ebele na deux chaînes YouTube wana, baprouver aux yeux du monde que Werason aza l'artiste le plus populaire de la RDC. Jusque les ezoya, en tout cas ezoya dans les bons. Mais nanu tokomi mpena kote tokosala plaisir na artiste na biso te. Tolakise amour toza nango envers ye, tolakise bolingo bandimi, tolakise mpena toza mpena bandimi ya Maison Mère. Mpona koso te, Vincent, album oyo déjà premier volume, nzembo mabe eza te, tous les titres. Osanti mpena ke Wera ake na biso na système ya masse. Donc tosala lokwa Wera ebima lokwa asali biso masterpiece, donc ensemble de chef d'œuvre epesa ye honneur. Po moni Wera mpe bacritiquer mwa trop na makambo ya bainternet oyo kazongi nsima trop. Bave baa bamikolo, makambo bayebi yango mpena te. Ngai nalingi mpena Wera son cette fois-ci approuvé, bato kazongaka mwana moke pampam. Et puis faut oyeba eloko moko très important, c'est que même Johnny Hallyday nanimi te chaîne YouTube ne ezalaki na babone so enene. Donc voilà. C'est-à-dire public na ye eza public oyo bazo s'adapter, mais oyo ya vitesse ya mikolo. Donc faut comprendre que malé malé, mais les rois de la forêt akoki mpe kokende mosika makasi. Pardon Vincent, donc 14 titres ebimaki, mais le vendredi 13, 8 titres ya Wera nde ezobima. Donc wana suite et fin. Et puis au même moment, le vendredi 13 oyo, tomona bango ba CD physique mpe. Donc volume 1 na volume 2. Quand nde nalobai na tribunal précédent ke Wera son akoorganiser système oyo batie remorque, batie musique na ye mo na kati ya remorque na baCD physique, baoteka yango nzela nzela. Donc so osanti mpena vente ambulant ya formidable et par lui-même, le roi de la forêt, grand prêtre. Tozozela yango. Je pense que ozala événement makasi na ville ya Kinshasa, African Tala oyo. African Talent. Ezokende déjà na suka na, je pense que bazo clôturer déjà ba bazo clôturer déjà ba vote bientôt là. Mais na ba statistique oza na statistique oza nango, évolution ya ba musicien na biso congolais eza ndenge nini? Na meka ya kochecker lobi. En tout cas merci, ndeko na ngai Olenga en direct de London City. Tomekaka koanalyser babiloko biso mibale souvent. Nameki kotala, me namoni ndeko na biso na badanseuse, na catégorie ya badanseuse, namoni mpena Merveille ya Mado bazovote trop te. Bavote mpena trop te, nde campagne eza mwa kolemba moke. Mais à l'occurrence Jenny Bosenge, danseuse na biso, omonaka binaka na mwana moke wana ya Belge oyo babi oyo abinaki nzembo ya DJ Samarino, je vois vraiment que elle tient bon, parce que jusque là na bavote namoni Jenny Bosenge 20 177 votes déjà. Zota, danseuse oyo ya Côte d'Ivoire, atiaka bateinture wana. Na ndeko na biso ya Ivoirienne comme ekiminga. DJ Arafat. Te, DJ Arafat abinaka na Serge Beno. Serge Beno, voilà. Zota ye abeti jusque là bavote 8517 votes. Aza na se makasi par rapport à ya Jenny, Jenny. Donc eza déjà bien mpona RDC de, c'est bon déjà. Après ye eza na garçon moko Willy, ye bavote moins 4602 votes. Donc aza troisième jusque là. Et puis Merveille Yamado aye faiblement quatrième place na 2286 votes. Donc ça prouve bien vraiment que Merveille Yamado azosala campagne makasi te ya kotinda bato bavote. Et moi, ça me fait un peu mabe, hein. Et puis côté bamusicien? Kotana na koti mpena mingi te, mais j'encourage aux gens. Et puis Fabregas aza déjà nominé na best male voice, donc na meilleure voix. Ba Robino Mundibo, ba Gaz Mawete. Bainonce mpe aza na six catégories. Bon, je crois aussi tolobaki wana na tribunal, biso tokosala mosala. Déjà ndenge tokomokenda na suka, donc bango moko baexcité. Baexcité su bato bavote makasi. Baexcité, très important. Donc et puis na nga naloba DJ Samarino, soki aza mayele lokola déjà Jenny aza na bonne voix boye, seke ye moto akozwa trophée wana. Elingi olobaki baobi na makatangaise na nini na Côte d'Ivoire, na nini, na podium jour wana. Be alors DJ Samarino akoluka ticket, ase présenter, à saisir opportunité, esali ye mpe bien. Qu'est-ce qui manque? Donc DJ Samarino, je crois oza na baeric, baeric Mandala baza wana, oza na bawilly Mandala, oza na babed Ashour, oza na bato ebele oyo basoutenaka yo, bakosombela otike aller retour ya Côte d'Ivoire vite fait. Okozwa mpe vol na yo mpe jeudi lobi pan, okei, esali mpe bien, oparticipe na événement wana et puis esali mpe honneur na yo moto bazoyemba nzembo wana. Tala kaka batufan balongwa mboka na bango, baye koluka DJ Samarino mpona featuring ya nzembo wana. Donc ningo olobaki nzembo wana ezopromettre. Bon, ese promettre parce que reine déjà Anglais, bon, future reine Angleterre, princesse Meghan. Asi atinda yango déjà na émission wana monene États-Unis. Voilà. Elingo olobaki DJ Samarino faut profiter na baopportunité oyo. Voilà. Na remise de trophée na bamoni mpe ye et puis na ndenge clip nezobima na ya bato fami. Parlons de Lobeso, Potosilisa, dossier arrestation Lobeso na niveau ya Ouganda, et il se murmure, mais information de toujours les a vraiment, ils ont tendre vraiment la vraie, ils la vraie que Lobeso a été arrêté na niveau Ouganda pour na koluka nzela ya kokende libanda, kende na niveau États-Unis. Mbuta Likasu, tango ozwaki nouvelle wana, tant qu'artiste musicien, kotala parcours nyonso Lobeso ti lelo se retrouver na ba situation wana, qu'est-ce que vous pouvez nous dire? Ah, Vincent, nayebisi yo, ngango nazwaki message wana ntango ozoyebisa ngango, nayaki na Jacques Kulumba, je le salue depuis Royal, Jacques Kulumba, donc agence Tico Tac. Et puis je vois directement Jonathan Diata, donc petit na biso en direct à Paris. Ka ya Lobeso eza mawa, eza so na bino atya point de vue na nga, nakopesa soit mpe faute te, parce que omoni, Vincent, ti tosalaka carrière na biso boye, tosatandaka mpe na mwa basoutien. Moi, Lobeso, ntango azalaki na maison mère, azalaki mpe na bato wana osoutenir ye, abandaki mpe kocompter sur bango, et il avait la chance kazala na groupe moko boye ekendaka mpe mikili, ainsi de suite, il s'en sortait. Et carrière ya artiste esimbaka mpe mo mwa mikili mpe ezalaka mwa appui moke, po mikili eza plaque tournante ya makambo ya masolo mpe ya musique oyo. Alors soki mpe ozokendaka te, aire moko mpe epesaka bien vraiment makasi te. Alors Lobeso, peut-être mpe, qui sait, peut-être mpe amekaki na ndenge ya normal, ebetabeta nango mpe poto, oyeba ndenge nini eloko aza dans les besoins. C'est un père de famille aussi, bon, un responsable d'une grande famille aussi. Ndenge moko aloba na baémission des fois, luka luka luka, gauche droite, mpe so totali mpena mpe bien carrière na ye en solo edécoller te, edécoller te. Banzembo nyonso abimisa oyo ameka kolancele biso eyokana te, nyonso erata. Donc c'est déplorable, c'est normal mpe ke ameka nzoto kote mosusu. Bandeko mpe baotala biso ebele mpe bameka nzoto, bakóma mpe place bazali. Donc elingi koloba te ke soki moto ameki nzoto ekomi lisumu. Wana tokonda ye na bandeko na biso baokende nzela baturquie, bien ke misusu bazoconnaître baaccident, mais yebango ke qui ne risque rien n'a rien. Eza nzela moto to azoluka. On n'encourage pas, mais on n'a pas le choix. Mboka ezosengaka motu nyonso abima na fenêtre, akengela, azwa mopepe libanda. Donc tokopekisa motu te oyo afongoli fenêtre azwa mopepe wana, tokomi bandoki ya bavie ya bato. Donc Lobeso, place azali, nayebi te soki vraiment eloko akosala ekozala. Eloko na ngai naloba, eloko moko très important, c'est que toyebi nde nini makambo na biso ya mboka efonctionnaka. Soki tolobi ono mboka na biso ekita kuna, baluka basala intervention, ozala mwa longue histoire. Mais na bandeko baza na Uganda, mboka bakowanga na baloba eza dossier voilà privé. C'est-à-dire ake déjà badeyaki nzela ake, biso toyebi yango te. Seke faut tokendela bato nyonso na Grèce, na Maroc. Voilà. Mais sikoyo na bandeko na biso bacongolais baza na niveau ya Uganda wana, bandeko ebele toka babwakaka bwakaka wana, bapito Luka et les autres, est ce que Neti nga bakoki mpena. kosala likambo boye te mpona koassister frère na biso Lobeso? Neti nga, eloko nakosenga, peut-être soki Pito Luka azolanda biso, Pito Luka, c'est mon cousin, moi je suis son cousin, nalalaka na palais neso na Kampala, namonaka ndenge ayedaka bacongolais ebele bazalaka na Uganda wana. Et ça tombe bien, lokwa Pito Luka aza wana, babenoit Mokendi baza wana, je crois qu'ils peuvent faire quelque chose. Nandimi mpe te ke bayebi te, je crois ke bayebi, mpo Lobeso aza connu. Soit peut-être bakangi ye na Kampala te, peut-être bakangi ye na province, mais soki mpena na Kampala, bapito bakoyeba. E soki bapito bayebi, mama Irene Ilash, nazoyebi biso kaka wana mpe mwana na bino bosutena maison mère. Ntango bosutena maison mère, Lobeso mpe azali na maison mère. Donc Pito Lukaya, sala de ton mieux ndenge nga nayebeli yo, ndenge ozalaka, omeka nano kokota likambo, mpo Pito aza na relation ti likolo na hiérarchie. Parlons maintenant de Lobeso lui-même. C'est vrai que makambo ekomeli ye, nous toza vraiment de cœur na toujours soutenir, mais tout le bano par carrière ya Lobeso. C'est vrai que autour loba tout à l'heure là que ba condition Lobeso alongoli la maison mère ezalaki involontaire, c'est-à-dire qui volonté na été ça longa maison mère, mais kotala ndenge Lobeso akendaki, oui, Fabregas mutu animaka te ka ozala esika aza lelo, Robino Mundimu, personne ne pouvait croire à Rose, à la surtout qui ça mokili. Donc il pouvait aussi oser, mais na cadre mosusu anglais. Je ne pensais pas que Lobeso pe na tala zaki peut-être ouais pe no toquer porte et na orchestre moko, peut-être pas ferré, peut-être pas fallu ko pe ko sunga au lieu qui a risqué to rosa, au lieu qui a risqué ninga risqué carrière, conseil pe peut-être na bato mosusu et ko servir bango. Ah oui, hein, parce que omoni Lobeso, nga namona neti eloko epesa ye vertige. Eza ntango asalaki succès na Kata Mfumbwa. Moni Kata Mfumbwa wana ereniaki mpena ntango baki bango na Bercy. Bon, c'est normal, moto nyonso faut rêver na vie, bapekisaka moto arêve te. Et il était dans les bons aussi. Peut-être ntango akoti na terrain sikoyo, bando obeta bale, donner changer. Et yo oyebi, carrière solo, c'est pas donné à tout le monde. Et nga namonaki ezalaki imprudence de sa part. Pourquoi? Ntango amonaki déjà ke ba 6 mois moko boye aose, ezokende te, ba une année moko boye aose, ezosimba te, ndenge Ferre banda olingi wana, fale mbala moko abeta n'importe. Ferre mpe na ndimi te alinga obwakisa ye, po aza bon. BaFerre, baFally, bato nyonso, baHéritier, bato tu bana bamouvement, bagrand mouvement. Et puis lobeso, ntango alongwaki, Héritier déjà azali na mouvement, akoya mpe komeka mpe nzoto mpe Héritier ekoki kosimba nango, mpo azalaka mpe chanceux. So abwaki na ndenge ya groupe, azalaka mpe chanceux. Mais nayebi te nini esala bongo. Peut-être lokwa aza mongala, bangala balingaka kose décider ke bazwa bale devant banini. Bon, peut-être soni tout tout tout, moi je ne sais vraiment pas, mais c'était une erreur ya kopersévérer na manœuvre wana. Donc asentir mpena ke 6 mois rien, une année rien, ma maintenir kaka cap, non. D'autre part, c'est encouragé, mais côté moko, ye moko abomi kombo. Terminons avec l'histoire, les dossiers plutôt, il y a Fabregas par rapport ya makambo oyo eza koimpacte na vie ya bana mpe ya basi ya bastar na biso. Tozomona dossier ya Didistone nini elingi epelisi moto na internet, alors que eza eloko moko eza vraiment fake news. Mais toye na nga Fake news. Fake news plutôt, eza fake news. Fake news. Toye sikoyo na dossier ya Fabregas oyo tomoni asali clip avec sa famille, son épouse, ses enfants, et il y a beaucoup des interprétations. Et là, on a un tout na question lelo yango ezalaka mabe, musicien asala clip plutôt apublier mwasi na ye to célébrité moko boye apublier mwasi to bana na ye, mabe ezalaka wana to eza nini? Comment vous encouragez ça ou comment? Non, c'est pas que j'encourage, mais eza nango mpe mabe te. Normalement eza mabe te, bayeba mpe mwasi ya star, eza mabe te. Na bamboka ebele toyebi basi ya bastar. Grande soirée tout, bakendaka na basi. Bakendaka na basi na bango. Donc Ah, kopublier mwasi te, bakoyiba ye. Non, ata obombi ye, bakoyebe kaka. Bakoyiba ye, bakobotolo ye. Eh, kasi baligator batournaka kaka. Kopublier mwana te, bakoduka basambusa ye. Ata opublier te, baligator baza kaka. Eloba na ovenaka Jacques Kulumba na Royal, petit nanga, baligator toujours. Donc baligator bazalaka kaka. Donc bato barodaka tout autour ya bamomi na biso, baza na bango kaka. Madilu kuta ayembango kala, Madilu ayembango na nzembo moko ya kala. Abi donc basi na biso, bato tu balingaka babima na bango. Voilà, wana Lutumba. Eh, mais ezalaki Ayemba Lutumba. Ouais, mais abi ngonga Madilu. Eh. Donc yango nanga naloba ke Eh. eza nango mabe te. Déjà c'est déjà vu même na mboka. Papa Wemba, na dernier album na ye, Maître d'école, asalaki clip Amazon, moto ajouaki rôle mwasi na ya ndako, ayembela Amazon. Amazon mpa ajoue rôle na nzembo moko boye. Deba bayemba na kala, chéri Selio, nga nalela kala, c'est le déclarant. Mais tomona mwasi na ye na bana na ye nyonso na kati ya clip. Tomona bana baFally na bavideo, n'en parlons pas. Bana nyonso aFally, bilongi eyebani. Madame aFally, bayebi ye. Eh, mwasi Héritier, Lolo. Mare na biso, mare na biso napesaka valeur makasi si de Jima Mpata. Ah, ye kutu ntina bafoto ya baélection, tala gaillard ye kutu. Donc n'en parlons pas. Donc ezaka mamu ya mwasi ye moko. Basi oyo toyebi te, eza mwasi ya Félix Wazekwa. En tout cas ye nayebi te azwa kisi ya kobomba elongo ya mwasi na bana to nini, mais Eh. mwasi ya Kofi toyebi, bana Kofi presque Ya nyonso Ferre Gola toyebi elongo na toyebi. bango. Bana Ferre presque. Ya Héritier Nakoloba nayebi toyebi. ata bana Ferre ata neuf oyo déjà namonaka babilongi na bango na baréseaux sociaux. Héritier kutu n'en parlons pas, tomonaka. Fabregas outi oloba ngo, ozomona. Donc eza nango babiloko mo bina file mpe. Je crois alakisaki bana ye, bana na ye mibale, je crois, nayebi te, mais namonaki ete bana nde na réseaux sociaux. Eza babiloko ebombana nango te. Ezala kota bajournaliste, ezala kota baartiste comédien, tomonaka bana basaisai, tomonaka bana ya bavie de loin, tomonaka bana ya bacomédien ebele. Même bana na nga mpe, des fois mpe bayiba mpe baimage na bango mosusu, balakisa na baréseaux sociaux. Donc Donc idéologie ya bomba mwasi na Wazekwa ya nango important te. Bon, ye nde lokwa aza Témoin de Jéhovah, bomba ma biso lokwa aza Témoin de Jéhovah te, babibisa na bango. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous Et sommes puis, arrivés. Pardon Vincent, eloko mpe ezalaka mpe makasi eza yo mobali, ndenge nini ozovivre na mwasi na yo mpo baalligator bapêche ye te. Eza mpe idéologie ya yo mobali. So yo mobali oyebi koencadrer mwasi no, boza na harmonie ya bien, alligator akopêche te, mpo bazalaka toujours wana bapêche na bandobo na bango moindre kakakaka kiu okei. Mais soki mwasi no aza mpe harmonie na harmonie ya bien na yo, ata alligator yango aye ndeni, ata ye na remorque, remorque bambongo ya banque nde eza risque, mais akoboya te. Voilà, merci beaucoup, Mbuta Likasu. Merci, chers amis téléspectateurs, pour na temps na bino bopesi ya kotala tribunal oyo tomeki mpe retoucher baaspect ebele. Donc oyo, je pense que na bacommentaire to na baappel normal, tokocontinue yango. Mbuta Likasu, moi liloba suka et puis quelques dédicaces ya bandeko Te, nga batali asala biso. Su dédicace nakoma professionnel. Ah. Mingimingi ezalaki kaka mpona dossier donc par exemple vie na biso ya Wilo, tobosana koloba yango. Donc semaine oyo déjà vers la fin aza na Japon. Bana Japon, Tokyo, bamboka mosusu wana ya Japon wana, je crois aza na trois villes de Charlemagne na osinala oyo moto na Japon. Vie na biso ya Wilo azoya wana. Donc ka ndenge ezalaka, eza première fois te, je crois trois ou quatrième fois Awilo Longoma na Japon. Donc awa na ngai naloba su nini? Ah, Vincent, oyebiki nasalaki erreur, nalobaki na émission passage nzembo ya nani ya nani ya Nicodème na Formidable kokoko dégâts na Cashman. Moyebi ke bafana Maison Mère neti baétrangle nga. Oh. Mbuta, tika biloko wana, Nicodème kaka te. Bando opesanga batitre neti afirme Firme Senga, bayebisinga nzembo wana Firme Senga. Nayoki yango nga mo Vincent Dega. Oyebi banzembo ya boye, normalement Wera fala asala yango na featuring na petit ne Fally Ipupa. Non, donc nayebi so rythme afali ya kosaka na kutu te. Donc vi akoti partout, anage partout. Donc Wenge Maison Mère, en tout cas bafana, banzembo eza na nyonso eza bien. Bopona ba coup de cœur na bino, nga na problème te. Nga naponaki yanga bon vouloir na nga. Donc voilà, nakoti kaka game na bino. Merci beaucoup na babonné nyonso à la Voix du Peuple et puis les non abonnés pour na temps besoin de l'émission. Merci na restaurant Louche Bar, village Wakanda, Chaline Lutumba, sur Mwanda numéro Ali 13. Lutumba. Et si tu as reliaka to melaka pe to sepelaka, donc Des boya fois, wana te. Bozala vraiment satisfait. Et puis merci na Dari de Wantesa pour la prise de vie. Tomonani prochainement na ba différentes choses na biso. Bye. Merci. Ngai mama Pichu Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali Centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Totie na disposition na bino bacosmétique. Toza na Dulci cosmétique enrichi au collagène, ezotraite batampon, ezotraite baride, ezotraite bapoche, ezotraite baimperfection mingi ya peau. Kosalela yango na sérum nango sous forme ya masque. Toza na Dulci crème réparateur, ezorépare poso mpona baoyo baza na problème ya acné, babouton, bamapalata. Et puis kosalela yango mpe na sérum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na Dulci gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya paipai, ezo adoucir peau. Toza na Dulci cheveux oyo ezokolisa suki, bacheveux abîmé, basuki oyo ezokata na pambapamba, basuki eza na bateinte, ezobongisa yango, ezoretarde repousse ya bacheveux blanc. Kosalela yango na huile nango na bain d'huile. Toza na crème pommade, toza na savon, savon oyo ezoaccompagne gamme ya bacosmétique nyonso. Toza mpe na bamédicament na kati ya laboratoire CRMTA. Toza na pommade Diazolex oyo ezali pommade antidouleur, ezotraite toute forme de douleur, même badouleur rhumatismale, makolo kovimba, ezotraite yango. Toza na crème Borex oyo eza uniquement mpona bapapa, ezorallonge système ya bapapa et puis ezoagrandir yango. Toza na Diazostimule oyo ezali produit na biso, ezotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle, éjaculation précoce, badysfonctionnement érectile, bafaiblesse sexuelle en général. Epa basi, ezotraite frigidité, eza sous forme ya comprimé. Toza na Zinginalis oyo toprésente sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire, oyo ezotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe. Toza na Meyamicine. Oyo ezotraite balevure, tout ce qui est baamibe, tout ce qui est bamaladie, bakyste ya baamibe, ezotraite yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème ya micine oyo ezotraite tout ce qui est maladie ya peau, bagenre ndeti maladie ya mpese, bamycose oyo esalaka na makolo ya mibali, surtout oyo azolata sapatu, bamaladi oyo baloto. Ya micine crème azotraite yango. Toza na allium. Allium ye azotraite toute forme ya hypertension, azonormalize tension na yo. Soki tension emataka, akitisi, anormalize. Soki ekitaka, amatisi, anormalize. Esalami à partir ya ail. Toza na menga oyo eza produit moko anti-anémique. Bato bazalaka bakonesaka problème ya anémie, quelle que soit origine nango, menga azoremonte bango. Eza tonifiant mpe ezopesa makasi, énergie na nzoto. Wana eza gamme ya baproduit CRMTA, laboratoire oyo eza kotravaille essentiellement na baphytomédicament, na baplante médicinale. Donc nyonso tozoproduit oyo bomoni liboso na bino esalami à partir ya banzete ya mboka na biso Congo. À part bakisi oyo nasi kotangela bino, toza na bamaladi mosusu oyo totraitaka mpe oyo tosalaka, tobengaka bapréparation personnalisée. Ndeti na cas ya bamyome par exemple, tokosala préparation moko mpo epermettre koréduire dimension ya myome mpo efacilité oyo kobota. Toza na kisi oyo epesaka mpe bato bazoluka kobota. Wana totraitaka en couple. Bacontact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322, plus 243 81 83 13 322, plus 243 89 89 33 855. Et na libanda toza na plus 1 514 329 12 56, plus 1 438 765 64 73. Wana eza banimero ya contact na biso. Bandeko oyo bakobenga libanda na ka ya bamaladi songolo pakala, maladi oyo ya bateignes tondante oyo esalaka ke moto abima bamafina na motu, totraitaka yango mpe. Donc kocontacte biso, opose problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo.